Botelemisi misala bobandaki lobi loleki na Beni mpo na mikolo mibale na bosenga ya societe civile mpo na koluka bokengi. Bayi societe civile bazali kopamela bokobi ya bobomi bato ata etat de siège etiama wuto sanza ya mitano. President Felix Tshisekedi apesi ndakisa na kozwa lobi loleki mangwele ma Covid-19. Atatoli ete yango ezali eyano na bokono boye bomemi kufa na libota mpe kati na bato baye mingi. General Mahamat Idriss Deby, mokambi ya basoda bazwa bokonzi na Tchad mpe mwana ya nkondo Marechal Idriss Deby Itno azali na Qatar mpo na kosenga lisungi na transition na mboka na ye wuto le 20 avril nsima na bobomi ya tata na ye na baye bafundama kozala badongolomeso. General Mahamat akambaka mbulamatari ya basoda.